pe oto liko yo katembe yo lingiko lobela biso nzambe loba mfeke to kwa kozwa ngo na après-midi alléluia. Éternel Dieu na bandiko tika momao na maboko na yo nzambe. Papa fongola motema ya bana na nzambe pona ko recevoir oyo utie pa na yo. Kolo ngai nani na le kaliboso ya basantu oyo obengi nga lokola instrument pamba nzambe yango na sengi molimo no mosantu ekita nesika oyo pona kozwa contrôle ya moma oyo. Papa molimo nyuso ezali au contraire ya maloba na yo na pesi yango mitindo ebanda kobima na kombo na Yesu Mesia. Éternel Dieu moma oyo ezali ya yo saisir motema ya moko na moko afin qu'azwa ainsi dit l'Éternel. Papa nandimisa miete liloba après-midi oyo ekomema solution na bomo ya mutu moko. Papa tigete kembo pe lokumu ezonge pa na yo na kombo na Yesu Kristo ngana bandeko na ngalo kola mutu moko tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Tigalara toujours à côté, le pardon pour une minute, mais quelques minutes. Matin na biso test na biso ezana mokanda na première roi. So ko za Bible no ndengo telemaka bongo. Bible na biso matin na biso ezana mokanda ya première roi. A nossa pregação de hoje encontra-se no livro dos primeiros reis, no seus capítulo 3, nos versos 16 até o verso 28. Vou fazer rapidamente a leitura em língua portuguesa para nós podermos entender. Então vieram duas mulheres prostitutas ao rei e se puseram perante ele e disseram-lhe uma das mulheres: Ah, Senhor meu, eu e esta mulher moramos numa casa e tive um filho morando com ela naquela casa, e sucedeu que ao terceiro dia depois do meu parto também esta mulher teve um filho. Estávamos juntas, estranho, nenhum estava conosco na casa, senão nós ambas naquela casa. E de noite morreu o filho dessa mulher, porquanto se deitaram sobre ele. Ele levantou-se à meia-noite e me tirou o meu filho do meu lado, dormindo a tua serva, e o deitou no seu seio, e o seu filho morto deitou no meu seio. E levantando eu pela manhã para dar de mamar ao meu filho, eis que estava morto. Mas, atentando pela manhã para ele, eis que não era o filho que eu havia tido. Então disse a outra mulher: Não, mas o vivo é o meu filho, e o teu filho é o morto. Porém, esta disse: Não, por certo o morto é o filho, é o teu filho, e o meu filho o vivo. Assim falaram perante o rei. Então disse o rei: Diz, este que vive é o meu filho, e teu filho o morto. E essa outra diz: Não, por certo o morto é o teu filho, e o meu filho é o vivo. Disse mais o rei: Trazei-me uma espada. E trouxeram uma espada diante do rei. E disse o rei: Divide em duas partes o menino vivo, e dai metade a uma e metade a outra. 26. Mas a mulher cujo filho era o vivo falou ao rei: Por que as suas estranhas se lhe enterneceram por seu filho? E disse: Ah, Senhor meu, dai-lhe o menino vivo, e por modo nenhum o mateis. Porém, a outra disse: Nem teu nem meu seja dividido o antes. Então respondeu o rei e disse: Dai a este menino vivo, e maneira nenhuma o mateis, porque esta é a sua mãe.
e todo Israel ouviu a sentença que dera o rei e temeu o rei, porque viram que havia nele a sabedoria de Deus para fazer a justiça. Aleluia. Obrigado, pode se assentar. Porque o fã não na como na isso. É porque muito azana Bíblia ya monoko oyo a compreender que bien. Na o que nimbango parce que tango na biso ezokende. Bem-aimé, temu na ngala ngiko intitulango oyo ezali yangai, ezali yangai. O que é meu, mas mine is mine. E logo oyo ezali yangai, ezali yangai. Oyo ezali yangai te, ezali yangai te. Bem-aimé, teme alelo tuti kotanga histoire moko eza mwa mulai, mena kozala mwa mukuse pona kotalisa nini nzambe alingi koloba na ngana yo na après-midi alelo. Tozolobela 5 personnages bazali awa. Liboso toza na roi, toza na basi mibale ya ndumba. Ndenge Bible tangi bango balobi basi mibale ya ndumba na bana mibale. C'est-à-dire toza na 5 personnages na teste oyo. Ya liboso roi, ya mibale ba mama oyo mibale ya bandumba, sima toza susu na bana mibale ya mike ba bebe oyo babotami. Bien-aimé, tango nazotanga lisolo oyo nazosonga nanu ko bande pa ya roi oyo kombo na ezalaki roi Salomon. Nasi ba oyo batanga ka Bible ba yebi ke roi Salomon azaki mwana nani ya roi David. Tango David akufi bokonzi etikali epai ya Salomon mwana na ye. Alors mwana oyo abandaki kolanda toujours mibeko oyo papa na ye David azalaki kotosa epai ya Nzambe, parce que Bible elobi na biso keno Nzambe a déclaré David l'homme selon mon cœur. Nós estamos a ver que a essa história temos o rei. Esse rei chama-se o rei Salomão. Para aqueles que leem a Bíblia, sabem que o rei Salomão foi filho do rei David. Esse que a Bíblia nos diz, Deus disse que esse é o homem segundo o meu coração. Quer dizer, esse rei Salomão começou a seguir o exemplo, os passos que o seu pai David seguiu, temendo a Deus. Azaraki kotosa Nzambe, ndenge kaka papa na ye azaraki kotosa Nzambe. Sikuyo, tango Salomon azo kozwa bokonzi wana, asalaki geste moko sotali ne bandeli ya verset 3, akabelaki Nzambe, ayaki osala offrande moko epa Nzambe. Tango asali offrande pa Nzambe, malgré mboka ekumaki baosambela banzambe bikeko, mais alingaki a bâtir une maison pour l'Éternel, pa ebatu baya kosambelaka Nzambe ya solo, ya pesi makabo. Tango apesi makabo, Bible talisi biso sotangi ne bandeli komona keno etouché motema Nzambe. Nzambe aye ko visiter Salomon. Bien-aimé, autant que les gars topesa ba mabonza ya ba 1 euro, ba 50 centimes. Et au bout na Nzambe motema te, babi David, roi Salomon a pesi mabonza moko oyo ezalaki vraiment ya motuye pa Nzambe, Nzambe bouger motema na ye. Aye. Na butu ay ko visiter Salomon, alobi na ye, Salomon, na moni makambo oyo sali. Ngamu na pesa kayo, me yo oyo pesi nga etouche nga motema. Yango na ye pa na yo, na lobi senga ngai oyo olingi. Nyonso oyo olingi senga. Quer dizer, nós vimos a história que o rei Salomão chegou de ofertar a Deus. Quando ofertou a Deus, aconteceu que mexeu com o coração de Deus. Não foi aquelas ofertas que nós trouxemos aqui na casa de Deus de 50 cêntimos. Não estou a querer falar do dinheiro, mas estou a falar a verdade do que a Bíblia diz. Quer dizer, ele deu uma oferta que mexeu até com o coração de Deus. E Deus decidiu descer, vir à noite visitar o rei Salomão. E dizendo, Salomão, eu vi o gesto que você fizeste, a oferta que você fizeste, mas eu quero que você me peça o que você quer. Senganga, Deus a dit, chaque moko vi, yo moko ma pri oyo lingi. Na ebi ke soki ngana yo na après-midi le l'autre nga toloba camion, ndako, nazwa mwa villa, babilo ke belé. Mais tomoni Salomon tozolo bela roi oyo asalaki nini? Alobi
ozala ki na papa na nga opesa ki bokonzi na zuba bokonzi ope na zo rené mais elo nga na sengi pesa ngai mayele pona koyeba kokamba peuple oyoyo na justice. Alléluia. Est-ce que na koyoka bien? Alléluia. C'est-à-dire asengi mbongo te. Asengi kaka pesa ngai mayele. Ndete baka pesa nga mayele, pesa nga makoki. Zemba senga biso lo mbongo. Abi pesa nga mayele pona yeba kokamba libota oyoyo opesi nga bana ya Jérusalem. Alors ele não pediu outra coisa, não pediu dinheiro, nem as riquezas desse mundo, porque ele tinha, o pai tinha, mas ele decidiu, disse, Deus, me dá sabedoria, me dá inteligência, para eu poder cuidar deste povo, para eu poder tratar este povo com a justiça, com a verdade e com a sabedoria. Quer dizer, ele pediu a sabedoria que vem lá do alto. E tuzomuna, tango asenga kilo kwa nzamba lobina yake no, lokola, osenginga bokonzi te likolo ya banguna na yo, osenginga ite bakamio bambon abi ngai moko na kopeso mayele nga na kopesa yo moto tazala liboso no azala na mayele yango mutu moko pete akozala na sima na yo akozala na mayele wana. Amen. Bien aimé, oyeba mayele aboy nzamba alobi moko te azala nango liboso na sima na yo pe moko te akozala na mayele lokola wana. Parce que na pesi yango kaka yo moko Salomon. E disse, essa sabedoria que eu vou te dar, não há ninguém nesse mundo antes de você que a recebeu isso, nem depois de você, não haverá ninguém que vai ter essa sabedoria, porque só vou dar essa sabedoria a você. Já que você me pediu a sabedoria, também vou te aumentar tudo o que você precisa. Dinheiro, a riqueza, o poder sobre os teus inimigos, tudo eu vou te dar. Abina cima, logo eu senho aqui na Oyangote, mas logo eu senho Maele, mena recherche, na makambo nyoso zoluka, kamata ma, zwana. Bien-aimé, kokaba, kopesa nzambe, tala ninezo mema na vie ya ndeko na biso Salmon. Bien-aimé, tote ya kabana nzambe likamba ko kabela nzambe, eza bien. So tote ya bino ngote boko pambwa mate. Tote yango parce que tango ozo kabela nzambe, ozo kabela pasteur te, mais ozo pesa nzambe. Ozo pesa nzambe po nzambe pe apambola yo. Soko ozwi 30 euros, 20 euros, prix nyoso zwaka, kanisa ka ko pesa nzambe ata quelque chose. Bien-aimé, bana nzambe lelo to commençons yo cha mabonza. Na poche ozana ba billet ya ba 50 euros, ya ba 10 euros, ya ba 20 euros, mais ma misa na biso c'est comme déjà na mise. Tant on continue le bon on approche boy et on bimisaka nini soki 1 euro te suka 5 euros. Donc dans le bon cas ne on aussi 5 euros bimi au pesi panzambe. Nazo beta cette place parce que kokaba ya Salomon yango esaki nini e pesa mayele boto kwa kokoma na boyebi ya makambo to ningo tanga lelo soki asala ki yango te, c'est-à-dire angaki azwa pe mayele te ya kwa kokoma na kozwa décision ya likambo to tanga auto yoki basio mibale oyo ya ndumba balali bango mibale moko aboti après 3 jours mususu aboti etango baboti bango mibale bazo bokola bana na bango baza basi ya ndumba bazwa mwa chambre na bango bafandaka oyo mbetu ne awa yepe mbetu na ye awa sans duas mulheres que disseram que são mulheres da rua, podemos dizer prostitutas. Essas duas prostitutas conseguiram uma casa onde estavam a viver, meteram outra cama dele aqui, outra meteu nesse lado aqui, então estavam a viver com os filhos dele. Um tinha filho de rapaz, outro também rapaz. Então numa bela noite a outra dormiu, apanhou sono. Na butu moko wana alali azui pongi makasi atiki mwana ne pembeni wana pe mususu alali li mwana na ye mwana pe mekanga makate ekangami mwana kufa kate akufi bene melandanga bien a outra dormiu grande sono mas a criança tá no lado tem espaço mas a outra abura dormiu e meteu todo o peso dele na criança. O que acontece? A criança morre. Sikoyo balobi meia-noite na katikati ya butu
Bien-aimé, loba katikati ya butu. Loba katikati ya butu. Diga meia noite. Na meia, nessa meia noite, a outra acordou. Acordou para fazer o quê? Bem-aimé, babutu, exaraka na makambe belém. Alamuki na butu. Meia noite ela acordou, olhou na outra mãe, a outra mãe estava a dormir. Mas a criança estava a respirar, estava viva. Então, tira primeiro aquela criança que estava viva, vem meter no lado dela. E tira o filho que estava morto, que é dela, vem meter na outra que estava a dormir. Landa bem. Oyo mwana ne akufa ki na katikati ya butu alamuki. Azwi mwana oyo akufa ki akeko chaye epai ya mwasi wana mususu azwi mwana azaki bomoi a remplacer na place na ye. Atindi mokongo azwi libele apesi ya bani komelise, c'est-à-dire oyo mwana na ngame oyo akufi eza ya ye. Bien-aimé, na ebite nini ayo ba chanja. Na ebite nini oyo eza ya yo, mais na katikati ya butu basali nini ba changer yango. Eu não sei o que é teu. Na meia-noite foi trocado. O que te merece, o que é teu, que é vivo, tiraram e mudaram, te deram aquilo que é morto, que não é teu. Bem-aimé, então não cansa isso o nabi que não se que na butu ba mukamboza eleka kebele na moite parce que na moite mangale mais na butu tangu tolalaka makambo ebele salamaka moma ya molili na tangu tokangaka mistolali makambo ebele salamaka. Alors yango moni ba bi que non, réveille-toi toi qui dors, la muka yo mutozolala la bapungi. Donc na isolo to moni ba moko tongo etana gate etani. Tangu tongo etani mamu alala kiboy abaluka boy atala mwana nanga kufi quando ela acordou viu que não, o meu filho morreu. Como é que meu filho vai morrer? Eu dormi bem, cuidei bem dele, como é que de repente vai morrer? Não, alguma coisa não está certo aqui. Wana kuna mama mususu epa ya lala ki atindi mukongo, c'est-à-dire que non bébé liyo kuna, c'est-à-dire nga nazana nga bien. Bien-aimé, nani on partage la chambre, nani on partage la vie, nani bozala kana ya ensemble. Est-ce que al sepela kana bien na yo? Est-ce que sepela ka kotika yo za nesengo, a sepela ka mona yo za nesengo? Nani otambola na nani? Bien-aimé, tango ekomi mabe. Nasana nukana histoire bato mitano. Mama alamuki alabi non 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 non, mwana oyo ozana ye tango nga melisa libela tala mwana oyo aza yangaiti yebisande gono mwana nazana ye aza yangaiti, mwana oyo nazana ye aza yangaiti. Citation nazana ngo eza yangaiti. Makambo ezo sala melanga ezali yangaiti. Est-ce que vous avez bien? Oyo nazo vivre. Ezo kopala na te nangai. Parce que ngana za mwana na nzambe. Mais makambo na o vivre. Ezo bala na te na mutu oyo babengi azali mwana na nzambe. Vinanga ezo rassemblé te que vraiment naza mwana ya nzambe. C'est-à-dire quelque chose va changer. Tangu mususu na famille na yo, tangu mususu na libala na yo, tangu mususu na via bana na yo, tangu mususu na église ya nzambe, quelque chose est changé. Eza yango te. Sema, est-ce que beaucoup plus de bien pour continuer? Bon, alors, tout le monde
et là on y est lundi. Moi son amour son bamoko à télé. Abi, nini? Oh ya kufi penza mwana na yo. Akele ki moreo, mais monte au fil. Ça qui, mais au fil abi. Non. Ndengi na so mwana ona ozana nge azaya ngai. Meu, você tenye meu. Abi now. Ezaya yote. Mama oyo batigila ki mwana ya kufa alobi ezana solution. Ezana mutu moko aza likolo. Donc, on a n'est pas mon temps dans l'école pour asanini après sa biso solution. Il y a un problème donc nous avons solution wapi. Il y a le bi roi zali akei pa roi. Moi je n'ai pas lundi à bien. Tokende, to aussi ça tembo moi na zayo. Pas moi na nouré, pas moi kabai sa duvida. Et c'est filou qui mourrait même et au film. Oh. Bien aimé, muto ya lingeli yo mabe a Rolanda yo. Ako persécuté yo ti penza mona yo komi na suka soki na mona yo komi na suka te ako tika te donc alandi ye ba koma pa roi te ba komi na sala mukuse na histoire ngo tango ba komi pa roi ba bandi koloba maman akufe o ba bomi mwana batikeli mwana kufa bi mokonzi umela mokonzi pardon abandi na ye mutu utazana problème azana raison mais abandi na pardon abandi na bi pardon soki na ye awa na sana likam ngana lali na mwana na ngai mwana na ngazaki bien akufite ya azu mwana na ye ayeko changer ye apesi ngai mwana ya yakufi siko na zipsa zomsa mwana na ngai kozota ye kwa kabi mokonzi ngai mwana na ngai ekomi ole mwana na ngai mokonzi atali abibo yo lobi mwana na yo ye peso lobi mwana na ye siko mwana ngo aza ya nani wapo ya kufi wana kufi azadi za kuna kufi oya tikaleza oya saba problème zate opesa nga mbeli abi boyelanga machete oyo ya minu penza sikuyo mama oyo mukola mwana abanotala phénomène yango bazwi mwana basimbie na lokolo batomboli mbeli na maboko nalinga mama botala na citation mama mwana ya yomoko oyo boti basimbie na lokolo na mbeli na maboko bangi bakate katikati po bakabola ye yo ozwa ndambu yepe azwa ndambu lokola mwana mwaza bino ba to kate na katikati yo zwi ndambu yepa zwi ndambu comme ça bino ba bokoma nini bokomi na raison. Parce qu'il y a zoluka raison, il y a zoluka raison. Pour n'a pas sa raison, alors nakata mwana na katikati bokabolaye. Mama oyo mukola mwana mbamoli bumu na kate ningani. Makila na ye est déclaré lobi non, abe mokonzi. S'il te plaît. Bozwa mwana bo pesa ye. Malamu na mwana wana vivant, mais akufate bo pesa ye azwaye yoka mama na mususu abia mokonzi ide osupendeza bien kata ye katikati comme ça yazwa parti na ye ngapela nazwa parti comme ça biso nyonso tosala nini tokokana. Alléluia. Oyebi bato kombe bazelaka yo bokokana na bango ta musu papa no mama na yo ya na oleki no mwasi na mobali na yo azelaka bokokana azelaka boko kana yo souffrir lokola ya zo souffrir yo pe osa nini o souffrir mais landanga bien message ezana likambo mutu ya pona bomo ya mutu moko mais outi ngana yo touti banda le 1er janvier to komiti le 29 novembre to passer na ba citation mususu tozo passer na ba citation mususu tozo mituna nzamba za wapi tozo mituna oyo ba citation nazo mona eza yango te yangai mais comment nazo vivre yango c'est-à-dire ba changer mwana na yo ba changer vie na yo église na nzambe et ça comme église na biso balobi eloise muskirche c'est-à-dire esika ya nini ya solution mais ce que solution zo salama te c'est-à-dire ba changer biso nini kombo esika ezanga solution sikoyo
kombo na yo ba changer yo, vie na yo o ba changer, vie ya bana no ba changer, vie ya mwasi no ya mobali no ba changer. Ozomona ezokende susu bien te. Nzambe nyalo banolika moko lelo. C'est encore possible. Amen. Et ça n'est pas possible. Bandiko ça la bilé déjà bandiko tala le 1er janvier si le 29. Quand on a préparé la méditation et l'homme moya kina na mutu na lobi, c'est-à-dire ce que moi si on a na mutu mubimba ayeba kite alala kina ye ba changer ye mwana ayeba kite metangu tongo etanaki asala kinini ayeba ki ke oyo mwana na ngaiti. Alléluia. Na lingi mutu moko oyo banda le 1er janvier si lelo le 29 janvier novembre o lala ki pongi lelo na lingi o lamuka o comprendre que quelque chose ezo salama eza yango te ya yo. Avato sito ke na décembre na lingi décembre o kende na biloko ya yo o récupérer o ya yo o loba ou ke emeu oyo ezali yanga funa récupérer yango. Roi atali basi yo bango mibale alobi mbamoko alobi stop. Bobo mwana ote bozwa mwana bosa nini bopesa yepa ya mama oyo oya boyi baboma mwana yende mukolo ya mwana oyo. Na bandaki na introduction mayele oyo roi azalaki nango ezalaki mayele ya mokili oyo te, ezalaki mayele oyo ya Nzambe. C'est-à-dire, Toluca, vamos procurar a sabedoria de Deus, para nós podermos descobrir as coisas que estão passando nas nossas vidas que não é de acordo à vontade de Deus. O bela acabanda le 1er janvier, le 29 novembre, oyo. O koma kako nga maladi na ngali bumukoswa, nga maladi na ngabo, e koma maladi na yo. Mais ça yote. Bible lobi nzoto no eza temple ya molimo mosantu. Koma yo koma na ba maladi, okoma temple ya maladi. Koma okoma temple ya makambo oyo ezobala na tena yo. Alors lelo oza capable o changer situation moko. O ngali bala nanga passe, ngali bala nanga simbate, anga kutona naso na okomi okana o divorcer. Okomi okana o sala makambo oyo okoya ko sala te. Bele nzamba olo bana mutu moko wa. Oyo ezaya yo. Ata ekomi pasi. Ata ba yibi yo ango baboto yo ango melelo. Loba oyo ezaya ngai. Bile metuuti na ba famille mususu, omoni na famille penza so balobi keno to sala causation makamba matanga. Ube to sala causation a feti. Moni ba noko ba papa leki ba tata mwasi ba ye bo sala causation, moyebi ke somme bimi combien? Tamsuka $20. Mais vous en avez pour ça, ça fait $400, $500, mais bien vous se retrouver na $20. C'est-à-dire famille, et ça na molimo ya pauvreté banda ba koko, et yena ba tata, et yena ba maman na tata, ba se yetina ba noko e kiti na se. Mais lelo na nina ba mutumoko loba ke ngai na ko répéter via papa na ngai te, na ko répéter via maman na ngai te, na ko répéter vie oyo ya mabete, oyo ya malamu ya ngai ya ngonga na ko vivre. Oyo eza ya ngai te, na so refuser yango au nom de Jésus. Mais vie na yo eza ya yo. Vie ya ngai eza ya mwana na ngai te. So ngana navaki pauvre, mwana na ngai kokoma pauvreté, c'est-à-dire ye mwaza la béni. So kizamba sali vine akende na ba université a okende. So ngana subaki na première classe ya koki kokende tina niveau likolo parce que vie wana eza ya ye. Alléluia. Oh papa na ngai akufa na tuber, ngape na akufa na tuber au nom de Jésus. Pourquoi? Refusez yango. Oh, biso na liboto na biso tokufa aka na diabète, biso na liboto na biso tokufa aka na kosukosu na koseko, yo refuser yango. Loba soki papa na kufa na diabète, soki koko na kufa na diabète, et pas nanga au nom de Jésus, ezana côté. Alléluia. Ukemeu emeu. O yanga eza yanga. O yanga ite na lingi yango te. Ko luka kozwa biloko eza yo te oboto la yango.
okozwa problème. Bien-aimé, oyana poto. Mais ozomona vina yo mutu azata mususu na kisangandika kuna oyo azata mususu na tsoso oyo azata mususu kuna na kikamanta musuki ndenge nini vina ekutezo ko se rassembler moi bien mais yo za na poto ozomona kaka vie ezoke bien te. Mais quelque chose et salamaki na butu mutu moko achanzaki vina yo esprit moko ezo déclarer vina yo. Église Nanzambe, tu as 40 personnes à Wawa. Mais l'église est 40 personnes, 20 ans, 5 ans, 10 ans, 40 personnes. Moutumoka Zawa Kangi, Moutumoka Simba Lingite changé. Alors, si tu as 40, sauf que tu as bibi 40 ans, tu regardes combien 80. Alléluia. Mais pourquoi tu as ça la moitié? Quelque chose. Belle-mère, tu as la fin de l'année. L'année prochaine, en 2021, tu as changement dans l'église que nous appartenons, l'église, il y a solution. Alors, tu as une solution à un problème, nous sommes si tu es malade, il y a bika. Si tu es pauvre, il y a riche. Si tu es bota, il y a bota. Si tu es bala, il y a salanini, a bala. Si tu es mon pakano, il y a salanini, comme mon Christ. Alléluia. C'est ça. Bien aimé, nina révélé aussi que les Cambonini, oh ils ont tal sabiso lycée à Basio. N'attendez là comme personnage wana 5. Mais et ça n'a pas tout mis balé n'ataliso basi wana mi balé. Na révélation sur le basi wana mi balé et ça église na satana. Bon ani. Biso nyosu biso bana Nzambe. D'ailleurs ngana yo toraki tin de to za bana Nzambe. Parce que Yesu tango ayaki pona ba Yuda, ayaki pona bisote. Mais ba Yuda tango ba boyiye, ba Yuda tango ba négliger azongi ne côté na biso. Biso to sa nini to lobi oui. Oya limi lokola mo konsipe mo bik sa nini automatiquement comme mwana na Nzambe. Ozui lobi ko to sa bana moko adopté. Nous sommes filhos adoptados. Jesus veio para os judeus, mas os judeus não o aceitaram. Ele foi rejeitado e Jesus voltou aos gentios. Nós éramos gentios. Todos aqui bateu, todos aqui valer. Mas nós vamos batalhar lobby. Oh, vamos refuser. Awa, bandimina bango ngai, lokola mokonzipe mobix nasa nini nazwa bango. Bakomi bana na ngai bapesi yo chèque lokola bapesa ki Salomon balobi ke oyo kokanga na se ekangami na likolo oyo kofongola efongwami, c'est-à-dire okomi na autorité moko ya kozala mwana na Nzambe. Beleme na ngi ko bouger mutu moko komona ba situation tezoyela ekomi normal. Non, non tout de normal. Oh c'est un message comme ça na ngote biloka mabe ba mesana kana ngote makambo ezo marché te comme mesana na ngote banda ko refuser yango bele mena ngi mutu moko a refuser lelo lo bana refuser au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Satana na église basi wana mibale pona nini Satana azalaki o bengaka Satana Lucifer azalaki le grand adorateur ye mutazaki soka zo adorer kuna Nzambe bomesemu mais tant asali trouble na likolo basali nini babwaki ye anase et tant babwaki na se a perdre ba avantage oyo azalaki nango balaki peke yo lola o matasute ndeka Gabriel a vision na se makamnzo nali pelo kaka awa nalo na place les ati Satana yayo kibonga bia siko osali bana bana kwa adorer yo azwi ngai na yo église azwi église e banda kwa adorer ye toza musala moko biso na Satana bandaki kwa adorer Nzambe c'est quoi adoration Nzambe te akoma ko lukaye moko ba adorer ye mais biso sikoyo toza nini toza na posa to adorer Nzambe. Alors tant que nous sommes adorés Nzambe et zo la sakeno biso tozana ngambo ya mwasi oyo azana raison. Donc tozana raison mais diable alingi raison na yote. Alingi ndenge ya kokende na lifelo yo posala nini okende na ye elongo.
O Satanás quer, como ele vai no inferno, também para levar a igreja. Você é filho de Deus que está a gostar muitas coisas do mundo. Você está querendo seguir o Satanás. Eu estou te dizendo, o Satanás quer isso, porque ele não quer ir sozinho no inferno. Ele quer ir com muita gente. Moni, nazagaya moko mwa église, mon père, na sala mwa vina na kati ya butu, Satana osala makambo na vina yo. Azo bebisa makambo ebele ya yo. Azo bebisa libala na yo. Azo linga bebisa bana na yo. Azo linga bebisa musala na yo. Azo linga bebisa église Nzambe. Siko soki yo komi kaka distrait, olali pongi lokola mwasi wana ba changer vie na yo. Na inaibisa mutu moko vie oyo ya yo eza ya yo. Obinzamba sana ni bokoza la papa na mwana boke ko salisa billet tango ocha misa deno indicador na bino esalani ebi magaye makambo ya ye ata olobeko ngai papa mutu na bota me musapina ye e olobaka ke identité na ye soki police ye ache musapine mbamoke obimageno oyo Domingos Antonio oyo Domingos Maria yo me olobi me mwana na yo me musapina ye eza ndengi moko te na yo pona nini ponzamba lobi vi oyo ya yo eza ya yo vi oyo ya ye eza ya ye beleme na okela suka na inaibisa mutu moko ke vi ya makambo ezo vivre ozo mona ezo marché te ngana yebi yango te me yo moko yebi yango na après-midi lelo zamba olo bana mutu moko keno makambo ezo marché te na vie na yo na famille na yo beme tozala ba famille miso ozo mona makambo ndenge ezo tambola pena ozo mituna yeba nango frère Matou Samuel na mituni Nzambe pona nini boye pona nini boye pona nini ozo mituna butu moyo ozo lela zamba yebsinga na yebiso kolela susu te après-midi lelo tu peux prendre des décisions. Amen. Lelo, l'obité. Na linga bat paswa ka décision l'obité, on a kozwa lobi, zwa lelo. Loba maladie les autres nisangai. Malgré ba docteur ba lobi ko si la te, ba lobi boy ba lobi mais yo loba ke banda lelo. Nzambe na ngai. Vi oyo no meneza susu ya ngai te. Na lingi ozongisa uke me ou pa volta. Bana na ngama kambe simba te. Bazonga bana na ngai na via malamu mwasi na ngai loba pa Nzambe mobali na nga loba pa Nzambe makambo changer classe na ngai musala na ngai makambo ozoluko ezo bouger te o ezo kende bien te yebisa Nzambe que non Nzamba za capable ya ko changer situation na yo. Bien aimé, to comme na fin de l'année Kanaté bando qui peut bazo préparer ba plan ba ça déjà nani oyo wana tomonie ane oyo a progresser moi muke boye fu to le kai siko yo bomba mi wapi olala ba pongi apa pamba na butu okuka même ata jour mo te ko veiller osokuka ta usala prière te bembe na bana mutu mo na ebite nani menzamba walo bana yo la muka na pongi ozolala zonga ko salela Nzambe zonga kosala musala Nzambe Nzamba zana posa na yo ba don oyo apesi moko na moko na église oyo fonctionner yango sala ngwe sala musala Nzambe kotika te oyo bali na pona ye alobaki nanga mutu wana lobino mabe mutu wana azolembisaka yo bele me azalo kola mwasi wana changer yo mwana me yo lamuka réveille-toi tongo etani lelo loba Seigneur j'ai besoin de toi. Ce que m'appartient doit revenir. Ou que meu Seigneur tenki voltar. Oyo pesa yo te sala nini zongisa. Bele mezana bat musuba iba biloko ya bato iba biloko ya bato comprendre ko iba no iba e kanga vina yo. Yebisa Nzambe lelo alimbisa yo. Na sengi mbongo te. Mais na peso message moko Yesu alobi na telemi na porte. Na zobeta. Soki ofongoli motema ngana kosala nini na kokota Yesu anya kota na via mutu moko pour changer azongisa identité na yo mwana oyo bayibaki na butu
na moi basali nini bazongisi totelema ebisa nzambe zongisa nyonso ngai obayibaki banda le 1er janvier sur le 29 novembre de décembre nazoke ndokota nzambe nalingi nakota siko na identité na ngai nalingi nakota na identité na mwana na ngai nalingi nakota na ba bénédiction na ngai nalingi nakota na vie oyo eza ya ngai te natika yango nazwa bomoi oyo ezangi suka pesanga mayele ya koyeba banguna na ngai beleme mutao saloma be koluke na libanda te tangu soza mutu bo partager gane ndako tangu sobozane famille moko tangu susu mama na yo ya na yo leki na yo ngana yebi ete me yo moko yebi tangu susu mweso tangu susu bali na yo mezamba alo bana mutu moko luka elongi nzambe na après-midi alelo yebisa nzambe kata likambo na ngai oyo nyonso ezali ya ngai ezonga na kombo na Yesu Mesia. Mimi naomba sasa mpuyo tukakubone. Naiba manzembo moko oya benganga yebinga na kombo nanga akotika ngaite akosunganga akobwaka ngaite akosunganga Zamba benganga yebinga na kombo nanga Zamba benganga yebinga na kombo nanga akotika ngaite akosunganga akobwaka ngaite akosimbanga oya kangola ngayebinga na kombo nanga oya kangola ngayebinga na kombo nanga akotika ngaite akosunganga akobwaka ngaite akosimbanga nzambe ya benga yo bina kombo na tombola mongongo na yo bondela nzambe ko kipe mutu azana salite yo yebisa nzambe pona likambo na yo oya yo ba changer bazongisa yango récupérer yango banda ko récupérer nyonso ezali yo na kombo na Yesu Mesia Seigneur to ye ko récupérer nyonso ezali biso nzambe mwasi wana bakangi miso alali pongi menzambe tongo tango etani a comprendre que oyo ya ye eza ya ye nzambe ndeko na ngai moko na moka yo kimaloba o nzambe ayebi nini oya ye bazwi ayebi nini oya ye babotoli nzambe papa tango ekoki ete bana na bakwa ko récupérer oyo nyonso eza ya bango nzambe papa oyo nyonso eza ya ngai nzambe ezonga papa oyo nyonso se m'appartient à moi Seigneur yo ata monguna yibaki yango mokolo nini ata le 1er janvier mais yo lelo le 29 novembre nzambe na bandi ko récupérer nyonso ya ngai na bandi ko récupérer nyonso eklezia na yo nzambe to bandi ko récupérer nyonso ebungaki kaka netonga na yo au nom puissant de Jésus-Christ au nom puissant de Seigneur Jésus-Christ bien-aimé landanga na libondeli oyo kolo Yesu mais kobanga ti loba na autorité parce que toke na monde à ténèbres loba kolo Yesu na ye na kombo na yo ko déclarer na poko ya lelo nyonso oyo ngai bayiba nyonso oyo ngai bakanga nyonso oyo ngai babebisa lelo nazo récupérer yango nazongisi yango na position na ngai monguna kosimba yango lisusu te na kombo na Yesu Kristo bele mezo autorité loba lisusu kolo Yesu na sopi makilano likolo na bomo na ngai likolo bomo ya bana na ngai ya mwasi na ngai ya mobali na ngai
Visitation nyonso ya diable. Oye koki koya pona ko détruire biso. Ezala nul et sans effet au nom de Jésus-Christ. Que l'on a déclaré victoire. Nako vivre et ko répéter vie ya ba papa na ngate oya mabe ya ba mama na ngate ya ba noko na ngate na kozala na vie ya ngai moko. Kolo Yesu zwa esika na bomoi na ngai. Tambo sanga ndenge yo lingi. Uta moko na lelo ba oyo bazalaki ko yiba biloko na ngai. Ba mona lisusu biloko na ngai te. Ba mona lisusu upi na ngai te. Ngana bango relation ekatani. Banda lelo upi na ngai tikali na maboko na yo Nzambe na lola. Na ndimi boy na kombo na Yesu Kristo. Ndeto lobi amen. Nzambe apambola bino. Betela Yesu maboko kwa malamu. Amen, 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 amen.